Alléluia. Zamba la mu tokutani susu na émission na biso oyo ezali tobenga yango la parole d'encouragement ya chaque lundi. Bolimbi sipoto bali na retard. Kasi nzamba alingi biso l'essentiel ke tokutani pona kosolola masolo na nzambe. Amen. Amen. Alléluia. Yango tokanga miso na biso tokobondela kotika ta ona maboko na nzambe ete molimo mo santu alobela biso lisusu tozala connecté na même esprit tobonde na kombo na Yesu. Seigneur, tokusani susu epai na yo ovandi na kiti na nkembo nzambe okabolaka gloire na ona motote. Seigneur, merci pour la tango oyo tokusani susu mpona koeleve gloire na yo kati na oyo esika oyo na nzela ya maloba oyo tie kati na biso nzambe mpona koloba na bandeko na biso nzambe tozwa motuya kouta epai na yo ya solo tika ete yo kamba biso ozala maître kati na biso Jésus mpe dispose bitema ya bandeko nzambe mpona liloba na yo ezwa place na kombo na Yesu. Amen. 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 Maman. Amen. Ya solo tokutani susu tokutani kaka temera bonne santé. Zamba mala. To sepela kana moko na lelo po da mokolo moko yesengo. Amen. Mokolo lendi eko ezaka mokolo moko ya kitoko mama boyete mama. Mokolo kitoko makasi. Alléluia. Oh biso no stoza na rendez-vous. To ebi ke na biso epusani mais comme eza rendez-vous ya nzambe to ebi ke bandeko bazana ngambo wana yango tozana na esengo na mokolo vraiment. Alléluia. Mama nzamba lingi biso ya solo molimo mo santo sungaki toyeba suko partager na o ezali ya motu ya mama toyeba suko kabola nelongo na bandeko o ezali ya malamu mingi na tina ya thème to bengi yango de l'humiliation à la gloire mama. Amen. De l'humiliation à la gloire. Donc toko kolobango ndenge ni mama na mutu oyo azalaki humilié mutu oyo bazali soni eloko pamba ba rejetaki ye kasi nzambe apesi ye valeur nzambe amonisi gloire na ye na kati na ndeko ndenge mo peza na kati na bible eza pe na bandeko mele mama to mona bango baleka pe na nzela wana ebele baleka na nzela wana to moni lokola ndeko na biso aki mutu monene David akomaki roi mais autaki pe na makambo wana humiliation wana moboko bampate leki asuka kati na libota mais nzambe atombolaki ye akomaki roi tomonaki Rite libala quelque temps après akomaki veuve donc passe na motema mais nzambe atombola ki a changé histoire na nzela na ye lelo tolobelaka pe Yesu Mesia. Amen. Na nzela ya Rite lelo tolobela Jésus Christ de Nazareth donc lelo pe na poko lelo na nzela ya mwasi eloko mo pe asike kobota mo bato bakozwa pe kombo ya kobenga. Amen maman. Itomoni ete Yesu Masia azalaki humilié. Yesu Masia ba betiye. Yesu Masia ba memie na croix ba katiye bilamba. Azalaki humilié. Po nini biso tozala lelo batu na esengo. Po nini biso lelo tozala na gloire oyo nzambe apesi biso ya kotambola nango na se na moi oyo. Kasi lelo Yesu Masia azali na gloire na loboko na tata. Moto azalaki humilié na se na moi. Lelo avandi na tata. Avandi kuna. Intercéder pour la gagne na yo. Oh. Azamala mama ndenge mo pe na Bible ndenge na yo ko wuti kotanga ba mama moko mako ya makasi mama kasi lelo tojuka ka mama moko na kati na Bible tojuka ka couple moko tojuka ka famille moko na kati ya Bible o mitema na bango ezanga ki esengo. Alléluia. Mais comment na mokolo moko nzambe asekisaki mama wana. Alléluia. Donc pas nzambe retard ezalaka te eloko ezaka ki asala likamnyo suna tango na ye. Alors esenga ka muto comprendre que panier ezoko circuler nango c'est que na bomo inanga pe ko circuler nango mezala tango na yango. Amen. Nzamba inspira ki lelo mama poto lobila na tina ya Anne. Alléluia mama. Anne tokoyeba mama Anne azalaki nani? Et puis nini esalamaki na bomo ina mama c'est ça pour la nini toza kolobela ana mokolo na lelo mama yango ete toke kofunga Biblia na biso kuna na 1 Samuel 1 toke kotanga mama toke na malembe ya mama ko comprendre lokola za histoire moko molai kitoko mingi to bonde liyo pe simba Bible na yo ko Bible nde yango nezali munduki na biso ngo nezali arme na biso to bundaka na maloba na nzambe tangu ndeko moko azana na ignorance nango biso to zongisa na maloba na nzambe to faire comprendre ndenge ezali. Amen. Mama tofungoli alléluia. Tofungoli mokanda na biso Biblia na biso na mokanda na 1 Samuel 1:20. Totangi na kombo na Yesu Masia mama. Il y avait un homme de Ramathaïm
Tchophim de la montagne d'Ephraïm, nommé Elkana, fils de Joram, fils de Liu, fils de Toum, fils de Tchoub, Ephrasien. Amen, maman. Amen. Il avait deux femmes, dont l'une s'appelait Anne et l'autre Pénina. Pénina avait 2 enfants, mais Anne n'en avait point, maman. Alléluia. Expliquez-nous, maman. Ah, tomoni awa. Ezaki na ndeko moko babengaki kombo Elkana. Elkana ezaki na basi mibale. Bali moko kombo ezaki Anne, mosusu kombo ezalaki Pénina. Mais maman tomoni awa ete Pénina azalaki na bana, mais Anne azalaki na bana te. Amen, maman. Alléluia. To continuer, maman. Ok, expliquer, maman. Ok. Yango continuer. Qu'est-ce qu'on a 3, hein, maman? Ok. Chaque année, cet homme montait de la ville à Silo pour se prosterner devant l'Éternel des armées. Amen. Et pour lui offrir des sacrifices. Là se trouvaient les 2 fils d'Élie, Ophine et Phiné, sacrificateurs de l'Éternel. Amen. Amen. Ok, maman. Chaque année, mobali oyo abandaki komata na montagne elongo na mwati na ye na bana na montagne ya Silo kuna babandaki ko na tabernacle ko postene pona ko kumisa Nzambe ko adorer Nzambe. Alléluia. Amen. Ok, donc il a 4, maman. Le jour où Elkana offrait son sacrifice, il donnait 2 portions à Pénina, sa femme, et à tous fils et à tous les fils et à toutes les filles qu'il avait d'elle. Mais il donnait à Anne une portion doublée, car il aimait Anne que l'Éternel avait rendu stérile. Alléluia. Ok, maman, tu comprends ah. Et c'est qu'il a mon colombo Elkana banane ko offrir ba sacrifice et pas à bâti na banane maman. Tout le monde appelle Pénina sacrifice na mais appelle double et pas ya Anne. Et pourtant maman Anne azalaki stérile. Maman. Alléluia. Yango awa to mona ke Anne azaki stérile. Donc ça la papa mona mboka moko bonde histoire maman uti kotanga. Papa ana na vie na ye akutamaki na basi mibale. Na eti maman uti kotanga ngwa. Mwasi moko azaki stérile moko abana ko pesa ye mabota na ko pesa ye bana. Mais siko tango nyonso papa na ko mata liboso na présence na Nzambe. Tango wana papa na ko mata na etumbelo liboso mosali na Nzambe Eli. Ana ko pesa pe ba sacrifice na ye. Na ba cadeau na ko koloba et pas Pénine bana na Anne. Mais to moni ke pas Anne bana ko pesa ebele. Bible dit que alinga ki mingi Anne mama. To mona on le dit ça au contraire. Comment Pénina bana ko bota mortance. Pénina nanda ko papa bana ko seka parce que bana bazala ki wana. Mais tango ko pesa bana ko pesa plus que na Anne. Que na Pénina. Est-ce que eza nini o eza caché na sima eloko wana? Alléluia. Alléluia, maman tu continue. So na moni maman Hortense eloko ezaki caché na sima ya eloko bana ko pousser Elkana apesa mingi. Eza présence ya Nzambe ezaki kati na Anne. Amen. Et bana ki ko kele ko toucher motema Elkana. Amen. Parce que Anne azalaki na banate mais azalaki na Nzambe kati na ye. Alors soko za na Nzambe kati na ye o ko attirer présence ya bato. O ko attirer o ezalaki impossible comme il a possible. Na ko mona boye ezaki impossible Elkana asepelisa Anne. Mais tellement Nzambe o asimbi mitema azalaki kati na Anne abana ko toucher motema Elkana alinga Anne plus pe apesa ye plus. Na éviter ce qui n'a fait comprendre bande ko malanga. Alléluia, maman je to ke na sisi to balobi kuna ke ça arriva lui prodiguer des mortifications pour la porter à sérité de ceux que l'Éternel avait rendu stérile. Et toutes les années il en était ainsi. Chaque fois que Anne montait à la maison de l'Éternel, Pénina la mortifiait de la même manière. Alors, elle pleurait et ne mangea point. Elkana, son mari, lui disait, Anne, pourquoi pleures-tu? Tu ne manges pas? Pourquoi pleures-tu? Et ne manges-tu pas? Pourquoi ton cœur est-il attristé? Est-ce que je ne vaux pas pour toi mieux que 2 fils? Alléluia, maman. Ah, ton moni, ah. Et que tout do ana passé qui vit na ye mobimba na kochola maman riva na ye Pénina lokola zala ki na bana mama ana bande komela maite akosala mouvement mukebo
afingami akozonga ba mama afingami makambo wana pe ezali kokende ti lelo na ntango na lelo mama tozali komona ngo penina mama ekokozala mpe na kati ya bafamille penina kokozala mpe mobali mama na kati ya couple moko bazali kobota te mobali akoki komenase mwasi na ye no ngai nalingi obotelanga kaka ngai nalingi osalanga kaka me bayebi te mama bana ezali nde nzambe moto apesaka penina koki kozala membre ya famille babokilo toza komona ngo na Afrique surtout mama na kati na Afrique bana esika moko na babokilo mama obota te omona baproblème vande esika moko na babokilo mama omona ndenge okosouffrir mama penina anyokolaki Anne mais Anne lokola ndenge oyebi azalaki na présence ya Nzambe azalaki na motema monene ayebaki komikitisa andimaki pasi andimaki Anne abandaki kolela butu moi mama mais ezali na bit Bible ezali koloba biso ete ezalaki te ke penina mama po azwaki zemi ubeta longolaka zemi moko songolo yango na akomaki stérile non ezalaki volonté ya Nzambe Bible bike Nzambe a rendre Anne stérile alléluia donc ezalaki ne parce que Nzambe nde muta permetaki na ntango wana ete Anne azala stérile lokola penina azalaki na ignorance wana azalaki na esprit ya discernement te esenaki eke akomi kotola Anne et comme il coûte Anne mal à l'aise alléluia maman Anne abandaki sukolia te mobali na ya zako laki se bolingo nyongo ndenge nyoso tu mobali na ya salaki tout pona azala à l'aise kasi mama tomoni ete Anne azalaki à l'aise azalaki na kimia te parce que penina abandaki tout mal à l'aise alléluia maman alléluia to continuer na 9 Anne se leva après que l'on y mangeait et bu à Silo. Le sacrificateur Élie était assis sur un siège près de l'un des poteaux du temple de l'Éternel. Et l'amertume d'Alam, elle pria l'Éternel et versa des pleurs. Maman, tout le monde awa. Ana banaki kolia te na susu wana moba banaki kolobela pour ça qui ani a s'écarter na bandeko na akei esika ye moko mama kuna epa yo ba kei kolela akei kolela pona nini parce que Anne abandaki kobota te mais maman tokozonga na esika moko ndenge tolobi ete soki Anne abandaki kobota te parce que ezalaki na raison moko songolo Nzambe atiaki kati na ye mama kati na ye esengelaki ete prophète monene abotama yango ete arandaki Anne stérile po ayebaki ete na nzela na Anne prophète monene akobotama prophète yene mutu akoya kosunga bana ya Israël ezalaki en 20 yango ndeko na butu na lepe te koyebisa yo des fois yo pe na butu ozali stérile ete ba famille baza ko menacer mwasi na yo azali kobota te kasi esengeli ete totalela Nzambe esengeli ete totalela Nzambe toyeba ete Nzambe asalaka likambo nyonso tuna volonté na ye ezali en 20 peut-être yo ezali koleka na situation wana ya difficile oyo ezali ya stérilité ezali en 20 ozali koleka na situation moko ya maladie Nzambe aza na plan moko na nsima ayebi pourquoi atiki yo na temps oyo ozala stérile kasi lobi nango ayebi ete ye moko lokola azali maître oyo arandaka stérile ye moko mpe akozongisa mabota na yo ayebi ndeko na ngai tomoni Anne azalaki stérile mama amati na ngomba akei kolela epai wapi akei kosiplie Nzambe ayokela ye mawa Nzambe atalaka na ye alléluia mama Bible la bete Anne akei kolela amertume matinale amina ye pasi na motema pasi elekeli Anne ako vivre ndenge nini atala bo penina azali ko tia mal à l'aise atala bo mobali azali ko linga ye mais azalaki toujours na souci malgré bolingo ya mobali ezalaki ko déranger Anne ete azalaki toujours na souci ya mwana kasi azalaki na en 20 Nzambe atikaki azala stérile ezalaki volonté ya Nzambe kwa yebaki ete na nzela na Anne ete prophète monene akobotama o akoya kosunga bana Israël amen ndeko toza ko bondela o soko zali na temps oyo ozali ko traverser ka ya Anne komi tungisa mate parce que Nzambe aza na plan merveilleux na sima na likambo amen alléluia maman to ko continuer ndi mama otolo bawana ngana yo to zaba nani poto
interroger ndeko oyo azobota te. Donc ngana otoza banani poto cha interrogation moko na vie ya ndeko oyo azobota te. Ata yo papa oza na mama kati na ndaku, ata biso ba semeki biso ba bokilo otoza kati na entourage na bango, toza banani poto lo bake yo bota kate. Bana ba uti epai na Nzambe. Bana ba uti epai ya docteur te epai ya soki ya nganga te. Soki bana ba uta na ba docteur na ba nganga ndebe stérile na mokili bazate. Donc bana ba uti pa Nzambe, Nzambe asala kalika malamu oya lingi na tangu oya lingi pe na mutu oye alingi. Eloko biso to comprendre nde to tia Nzambe na première position. Yo ndeko mwasi, yo ndeko papa o mona ke yo pesa kabana. Yeba ke eza makanti moko eza au contraire. Bible lobi kuna na Psaume 127 soki Nzambe abate to ko abate na pamba. Donc so Nzambe apesi te o ko pesa apesi na pamba. Mais non na sepela o ndenge mama lobi ana bandaki kolela. Mais kati na kolela mo azo lela epai na Nzambe anole le pa ya batute. Siko ya mwasi le no mituna kolela no ezalaka epai ya nani. OK na kolela epai ya nani. Amen. Na ebi na ngai ennemi mama otansi eza malamu aza musika. Mais ennemi o apembe nozo mona. Mama ko cho mal à l'aise makasi. Ennemi ngo susu ya ezate ke o voisin ni mbanda o bozo partager mobali moko. Ako cho mal à l'aise makasi. Mais Bible obi kati na pasi wana kake sika wana nde Nzambe akosekisa yo. Kaka na pasi wana yo fuka malolengi ana salaki. Koke ko fuka mala libanda te. Ko beta lisolo no libanda te. Ponga pe na ko beta ngo suepa ya mutu. Mais fuka ma pa ya oyo akela yo. Fuka ma pa o azo pesa moninga na bana. Loba Nzambe kaka yo nde muto pesa kiye. E bongo ngai na ye ya za mwasi za na matrice. Na pe na matrice na za ba trompe. Siko différence o e utu wapi. Donc il faut kaka ozonga na makona Nzambe. Na éviter maman autant si o ko continuer wa bien ozali kamso ko baccessi quand on a pas mama o na buto akutami na ka. Alléluia. Nangina no bamika mo mama pour la kena na Anne. Tout le monde était Anne. Azalaki mwasi mo kalinga ki prière. Yango keleki ko sopa. Ma pasi na ye. Akeleki ko sopa motema na ye et pas na Nzambe. Et ko za ete lelo pe Anne pas peut-être à consulter qui ba docteur maman. Et tu peux ça ba docteur merci. Parce que à consulter que pe le ba docteur. Maintenant ndeko na biso songolo peut-être yo longola ka zemi. O longola ka zemi yango ka ndo steri to bondo na bolingo na Nzambe o senga pardon Nzambe ko limbisa yo. Mais situation ya Anne longola ka zemi te. Ezaka ne parce que Nzambe nde a permettre ka gloire na ye na nzela na mabota na Amen. Yango ete atake daki komona ba docteur atake ndeko kota songolo elinga kwa buti na resistance moko te Nzambe moko alinga kala ko funga mabota na ye mwana Samuel alinga bota maki nde gloire na Nzambe e moni samaki yo ndeko na butu na lelo soko zali ko traverser situation e sengelo mitala yo moko est-ce que stérilité na ngezali di na nini uti wapi to tambola ne tamboli na biso est-ce que buto bo mwana na ngana tambola malamu utabo mwana na ngana tambola conformité na Nzambe peut-être ezali na maladie moko songolo oyo esali ete yo comme stérilité le mso tambola ka malamu te na bo mwana na yo tango yango yo ndeko to bondeli yo stenga pardon pa na Nzambe ko limbisa biso soki bezali di na ba avortement stenga pardon Nzambe ko limbisa amen. Alléluia. To continue maman to na 11. Elle fit un vœu en disant Éternel des armées, si tu daignes regarder l'affliction de ta servante, tu te souviens de moi et n'oublie point ta servante, et si tu donnes à ta servante un enfant mâle, je le consacrerai à l'Éternel pour tous les jours de sa vie, et le rasoir ne passera point sur sa tête. Comme elle restait longtemps en prière devant l'Éternel, Élie observa sa bouche. Alléluia. Ah, ton moni maman. Ton moni était. A comme ce qu'on ça la veille. Tellement que a bonne mingi. Alléluia mingi. Aye ko sopa mi kuma ne pa na Nzambe. Et ceux qui ont été maman, ton moni ana bani ko ça la veille. Aye bi Nzambe était. Ce qui était o talelinga servante na yo soki ete o salelinga bolamu songolo soki ete o pesinga mwana moko mobali na ko consacrer mwana wana akozala na service na yo mama to moni ete
na bomo ina biso tangu tozali ko bonde yeke tozoluka ke eloko moko songolo tangu tozali ko luka ngoma mais senga pe biso toyeba ko sala ve na Nzambe eza bongo alléluia na kanisi Nzambe alinga eloko oyo pe azana ona intérêt na kati so na mokili o kutu mutazana na posa wana ya mama ozo defa mutu mbongo abi intérêt combien alors Nzambe pe alinga mutu oyo azana eloko oyo azana ona intérêt na kati siko mama na ngai yo fo ba ke na problème oyo zo déranger na libota est-ce que olelaka obondola pa ya nani opusana na présence ya Nzambe na maloba nini tamsu yo pusana ko ba ke Nzambe ngape se na lembi na ngai tamsu opusana ko bi ke Nzambe ko seka ope leki ngana kena ape ko consulter batu mususu mais ana comprenaki ke Nzambe o ngala nzimela ayokisaka mutu soni te Nzambe o ngala nzimela abi o akokutana na ye atika na kalolenge wana te alors esengeli ngai na pusana pa na Nzambe na loba o ko pesa Nzambe esengo parce que zaki na mama mama na ngai eli oyo bisika ana na ko bondela ko sala Nzambe anunaki mais babi ke nenga nunaki lampe ezalaki toujours ya kopela mais ngako na mama lampe lingaki okufa parce que elle anunaki alors Nzambe comme na préoccupation wana depuis le nom Nzambe za na préoccupation ya mosala na ye amona ke mosala eza munene mais basali baza moke parce que mosala eza munene basali bazoka bona mosala mso ezo kende na ko ningana mais yo oza capable ya kosala mosala wana siko sengeli ka o comprendre position ya mosala na position na yo ana comprendre ki position ya église na position na ye amoni ke mosala Nzambe azokena ko nuna Nzambe alobite ana habite mosala Nzambe ko okufa bongo te abondeli abi Nzambe nde mama otoloba soki okaniseli ngai soki osepelisi motema na ngai abike Nzambe opesinga mwana ya mobali na kopesa ye na mosala na yo Nzambe comprendre bien mosali na ngai azonuna déjà kala te peut-être na kokozwa pema na ye lampe ezokende na kokufa mais comme lampe eza nanu ya kopela eza ntango yango nga na répondre mwasi oyo mpona comprendre ke naza na intérêt epai na ye amen donc papa biso nyonso oyo tozokaloba Nzambe faut to comprendre ke Nzambe po asala biso bolamu eza principe Nzambe aza Nzambe ba principe mais faut mona intérêt na ye kati na likambo oyo ozokanisa kati na mosala oyo ozoluka Nzambe faut mona intérêt na ye lolenga monaki intérêt ne pa ya ana mama amen ya solo ndeko bien aimé to bonne na bolingo na Nzambe ete yo peut-être na butu na lelo pe ozo komi tu na question ozali ko traverser étape o ana a traverser ki peut-être ya ana za ki stérilité maman mais ndeko mso ko za la maladie ozo mona ndeko mso ko za la kangama na maladie moko songolo uta botama abela kaka kisi ya micolonion surtout ba diabète ba hypertension ba AVC soki ba cancer ndeko to bonne na bolingo na Nzambe ya kaka repa na Yesu Masia ndenge ana yaki sekele to ko yebisa na butu na lelo yango wana de l'humiliation à l'élévation ba cholio ba biete maladie na ye umelobi kaka te ba cholio ba biete ndenge za na kutu ko kufa na ba cancer na yo ndeko yo yaka na ngo kaka repa na Nzambe yaka na ngo repa na Nzambe comme tu na ba question te pona nini kaka nga pona nini kaka nga te yo memaka ka cancer wana epai na Nzambe ndenge ana memaki pe oya stérilité epai na Nzambe Nzambe aza capable ya kobikisa il est l'éternel Dieu qui guérit aza capable ya kobikisa peu n'importe maladie peu n'importe stérilité oyo za nango ete ba docteur ba lobi to kobota te mais Nzambe azali Nzambe oyo apesaka mabota akandaka fécondation na babumu ya basi aza capable yango Nzambe oyo biso to ko talisho na butu na lelo yango Yesu Masia oyo anpe abadaki kokele ko lele pa ina ye amemaki mikumba na ye pe to moni ete na suka nango ete anpe ajwaki mwana lelo amen yango to dali ko continuer maman na 13 Anne parlait dans son cœur et ne faisait que remuer les lèvres mais on n'entendait point sa voix. Élie pensa qu'elle était ivre et il lui dit: jusqu'à quand seras-tu dans l'ivresse? Fais passer ton vin. Anne répondit: non, mon Seigneur, je ne suis pas une femme qui souffre en son cœur. Et je ne bis ni vin ni boisson enivrante. Je suis une femme qui souffre en son cœur. Et je ne bis ni vin ni boisson enivrante. Mais je répandais mon âme devant l'Éternel. Amen. Amen, maman. Amen. Maman, motema pasi, maman.
yango yo mama na ngai ozolanda likambo oyo oza mama oyebi soki nano oyebi pasi abota te nzambe osala grâce okoyeba yango mona pasi ya ndeko mwasi oyo osekaka butu moi tala pasi ya ana awa mama otasina maloba ezangaki na monoko mama ngolo bakaleli alobi asololi na nzambe na bafaso nyonso malobe siliye akomika kokemie munoko na presque Elio ataki pembeni na akomi kokanisha loko mutu moko alangwe masanga donc alangwe masanga tellement que amertime eleki makasi kofingama ya penina elekaki esingi ete abike non nako ke ne peut pas monter na mokilité bon monter na mokili a repeta nga solution ça pour ça te monter na mokili na okene lelo mama lobi ko chola ngai no bien mtabisa sango libanda na ok comme c'est que le bagou ko fi tala kutu o monite an wala yaki kutu pa na mama ayako lo balanga ki abota kate ayako lo balanga kutu ke ndenge zana ngala la kisa eso ki nini na boy nanga mais ana comprena ki yango alors bien été na ko finga ma oyo nako boya pe mobali nanga te nako kima pe libala te nako ndima ko mama quelle humilité mama quelle humilité humilité on a ezalika po anazaki na nzambe mais loko eza important o comprendre position na yo ana comprendre position na ndé maman to position na ngai na ko boya mobali na ngai te position na ngai na ko tika pe nzambe te donc position na ngai na ko za toujours ferme mais monoko na ngai na ko kanga te atako babi na ngai na lango masanga na ko loba ke na lango te na confirmer ba ke na lango te nzambe oyo ayebi mitema akotima mitema bango tel se ba ke na lango te na ebite ndeko mwasi yo ba décision ni ozwa kana problème oyo zanango na ebite papa décision ni parce que stérilité oyo ana tozomona eza ya mabota mais tant muso za stérilité mo ya maladie oza stérilité mo ya chasseresse na côté finance oza stérilité mo ya célibat de stérilité o tozolobela awa eza balolenge belé an azo stérilité ya mabota tant muso yo oza na chasseresse oza stérilité ya célibat oza stérilité mo ya limitation mais ozotalela nani esika nini yo poussa naka alléluia Jésus ana ko poussa na liboso na temple na mosala nzambe kuta koma ki confondi abi ko langwe mais yo moko yebi position na yo yebi ke olango bi olangwe te yo moko yebi position na yo ozo poussa na oza ferme côté nini ana zaki ferme et pas na nzambe même peni na zala ki wana oyebi eza pas vraiment ko ozala na ennemi ozo mona eboye et puis vous allez face à face maman eza passe maman eza passe ennemi ozo partager ne mobali moko mikoleki tozaki na matanga to sola na mamoko abinga kutata lelo mobali akufi na yebi ke tozaki basi mibale moi solo comme la deuxième akovanda na bembe wana te fakelela na famille na ye ngabi soko boko wela na mibala ngosa akufa bitozo wela ka ebembe tellement zaka mbana ngane to kovanda sika moko te tala lika mama siko an oyo na mbanda o abota yo bota kate bazo vanda ne sika moko mais aumela kina ko luka nzambe babi ke tangu nyonso ane bandel kuna muteme lobike sonda 6 ou bien 7 babi motema nezaki koma ki bololo motema ane koma ki bololo mena kati na bololo wana abana toujours ko luka nzambe mama na butu alelo na bololo oza motema luka nani même na mbula oyo bien te banda yo kota libala na bololo oza motema luka nani na maladi o frapper liboto luka kanani na éviter mama otasi alléluia yesu na mama na yenga na bakisika moko wana to moni to lobi bien lobi ke ana ekala baba na ki toujours ko mata na ngomba chaque année baba na ko bondela eliwo bakelikambo ane zwaki bambula na bambula mama ndeko mwasi ngana biso to ko tuna lelo likambo na ju bambula kombe yo lembi likambo na esani mikolo kombe oyo bondelo lembi lo wete na décourager ete nzambe ayo kinga te to yo ko bondela yo likambo ane zwaki batam bible wete chaque année baba na ki komata na ngoma ko bondela ata mukolo moko te ana lemba ki alobe non ngana lembi yo yange umeli en tout cas na mona ko bota lisute akota ki pe doute te ndeko to bondela bolingo la nzambe atako likambo umeli pasi umeli ete tokangama na nzambe tokangama na Yesu Masia to lemba te to décourager te découragement ekota te inquiétude ekota te kobanga ekota te poto moni via ana zaki mutu moko seka zaki na bonzambe te azaki na mutu avana na libala ote kasi lokola azaki na bonzambe kati na ye azalaki na kondima azalaki na foi ata lelo na boti te un jour libonde li na
nanga nzamba koyoka pe lokola ete esengeli na ngai na kima epai na bato na mokili te libondeli na ngai esengeli ke kolele epai na nzambe secours na nga ekouta epai na nzambe refuge na nga ekouta epai na nzambe yango mama tomoni yango ete na psaume 37:5 kuna mama bazali koloba na biso ete to recommandé sort na biso alléluia mais tout le monde est allé oh ana salaki ana kenaki ko recommander sort na maboko a songolo pakalate ana kenaki ko recommander maladie na ito stérilité na epa na banganga kisite ana comprenaki alors ba ki était secours na ngai e ko ute pa nzambe secours na ngai e sengeli ngala keneka ko kime pa na ko kima pe pa na motote na ko kima pa na membre ya famille moko songolo te pote lelo bi ba ko steka nga ba ko abandonner ngai kasi se na kime pa na nzambe na ebi ete likambo na nga et qu'on soit solution condition ka ke ngala kanga na prière ngala umela la prière na ebi ete likamona nga maman et qu'on soit solution amen alléluia Jésus maman to ke ko continuer na 16 hein Bible le la biso été kuna été tout le monde il faut qui réponse il y a prêtre Élie hein maman na 16 hein tango ete ya ebisete na lango ete le naza ko solo na nzambe nanga ne awa to moni ete na 16 nani Eli prophète nani prêtre Eli ne prends pas ta servante pour une femme pervertie car c'est laisse voilà to moni ete Eli ne prends pas ta servante pour une femme pervertie car c'est l'excès de ma douleur et de mon chagrin qui m'a fait parler jusqu'à présent. Élie reprit la parole et dit, va en paix et que le Dieu d'Israël exauce la prière que tu lui as adressée. Amen. Elle dit que ta servante trouve grâce à tes yeux. Et cette femme s'en alla. Elle mangea et son visage ne fut plus le même. Ils se levèrent de bon matin et après s'être prosternés devant l'Éternel, ils s'en retournèrent et rêvèrent dans leur maison à Rama. Alléluia. Amen. Ah, tout le monde, maman, n'a pas chocolat bani place. Tout le temps, nous avons quelqu'un à 10, maman, pour te côté de ce qu'on a. Alléluia. On a 10. Ok, tout le temps, nous avons 10, nous combo na et l'amertume dans l'âme, elle prit l'Éternel et versa de pleurs. 11. Elle fit un vœu en disant, l'Éternel des armées, si tu daignes regarder l'affliction de ta servante, si tu te souviens de moi et n'oublie point ta servante, et si tu donnes à ta servante un enfant mâle, je le consacrerai à l'Éternel pour tous les jours de sa vie. Amen. Et les rageoires ne passera point sur sa tête. Amen. Amen. Tout le monde a pas ni tout le monde qui a 10 par rapport à comment un épisode na 17. Tout le monde a que Eli Mosal Nanzambe a loba ki na anima loba moko ope ngana otam susete okona basal Nanzambe okanga Mosal Nanzambe wana kanda na motema. O baby sa même relation na Mosal Nanzambe. Et ça mala muté. So tout le monde a an aloba Eli aloba ki na anima loba wana mais pour la ni aloba parce que amona ki an balobana suko bimatela monoko ne mono ekoma ikolenga poni ni an abondela ki déjà mingi ana dizobi ki an abondela ki na mutema ya mawa oyi biso ba mama tangu passe lekela rabiso lo kalboso na biso ma ya misu donc an tanga banda ki passe on eton ba mutema ne koma ki bololo alors na bololo wana ya mutema ana zo bondela biki azolela a bible mutobi ya mutema bololo et puis an azolela tanga azolela wana azosala toujours ve donc maloba ezo bimate mais ezo bimala kata mutema siko Mosal Nanzambe Eli azomona kaka monoko ezo ningana tam susu mama lelo olemba ko ke l'église Mosal Nanzambe alemba yo mona ka lemba yo siko maloba po loba kana prière e yo kana kate mais yo ko lemba te Mosal Nanzambe parce que ça ange on Nzambe atieli boso na yo so to moni ana suka ne mama to tangla biso na 16 ti na 17 na 17 Mosal Nanzambe siko bandi ko prononcer maloba ya malamu liboso ya anponi ni na 16 an expliquer ye ke na lango ete na melima
masanga te koloba boite pa ya mwana na yo koloba boite akonti alobi ne kuna na 16 maman na ntina français ko expliquer ngo bien na alobi ne nini na 16 alobi na ete ko zo servante na lokola mutu moko ameli masanga tla langwe te ezali ne excès ya pasi nde mutu ezali ko sala ko tinda ngai na banda ko loba donc na banda ko mimire maloba silingai na bandi kaka ko loba kaka donc nazoloba na ndeko na ngai moko ozolanda ko yina mosala nzambe moko te o aloba no liloba moko pona nini ye ayeba kite maloba seleka ki na motema même pe mso sikozo yo kana ma miso zo kita po passionner za makasi na motema mais linga ke olimbisa obi pardon e fongola kabanzela an azalaki na ena problème te na eli tango eli aloba ne bonga comprendre habite mosala nzambe aloba nga bo po azo comprendre pasi na ngai te mama pasi na yo muto a comprendre ngo azata par nzambe donc mosala nzambe za mutu lokola ngai na yo pasi no a comprendre on te lokola nzambe mais ezala bat on nzambe chaka na nzela na biso tamu suba zala pomba fongola biso nzela poto ko komona lipamboli lokola eli o azalaki na bomo ya an tango ana expliquer bon le problème ozala mama faut o expliquer surtout na mosala na nzambe o yo zala convaincu lokola an tango comprendre la bite fona bisa mosala na nzambe c'est ka joye baté tango ayebisi mosala na nzambe a déclarer malobo ebi lipamboli na malédiction na bénédiction maman ta c'est ça ka parole et ça ka parole o muto abimisaka yango ko bobisa po awa eli alobina an kekende nzambe ya Israël akalisela ona maloba na yo donc mosala nzambe abimisika maloba babi ke na 18 kuna babi ke an tango akei babi elongi na ye ezala kisusu ndengi moko te donc ndenge ayela ki na temple ndenge ayela ki na présence na nzambe après ko maloba mosala na nzambe babi ke maloba elongi ya an ezala kisusu ndenge moko te donc maloba wana e transformaki e changeaki même bomo ya an kati na ye siko na ebite mama décision o yozwaka ke mama utasa tuna nga boye ngala ko lobise li sute te atuna ki obonga lobaki no parce que ayeba kite ezala ki kati on est tout ko frapper yo moto zo mona kuna moko mususu Naomi ayebise ki perite abizona nanga pona nini moninga na yo se azongi na famille na yo pesonga na yo parce que Naomi azaki na discernement te ayeba kite pona nini rita kanga makina ye soki riti pe akanga ki kanda linga ba pe na tika ye pe na kenda nga mais riti comme azaki na discernement ya rencontre on nzamba cheke na Naomi ayebisi Naomi mbala suka koloba nga suma loba wana te donc soki na kanga mina yo pona comprendre ko za nzambe ya solo ani pas comprendre ki habite mubange oyo na ko tika te bien sûr comme ne mubange mais comme mwinda ezopela nanu donc na comprendre que mubange oyo pa ina ye na za bénéfice moko même alobi na nga na langue masanga te faut expliquer que na langue te donc pas sa motema esenga nga ke na loba donc ya mo passe oyo za na ngoko ina mosala nzambe wana te wa loba kinoke o akipa ko lisute wa mona ki ko langue te ko yina ite expliquer yango expliquer ye parce que azana eloko moko ya ko déclarer ko déclencher eloko ezokanga yo eli ta wa déclarer ki na 17 abi kene nzamba Israël asalo bolango na 18 a continuer ko loba na ye babi ke elongi an ezala ki subongo te donc mama nga considérer basali na nzambe mais linga oyeba position na pa nzambe za kini position na yo pa nzambe na problème o lekeza nini rita comprendre ki position na pa Naomi abi position na pa Naomi eza attachement ko ko tikete pour comprendre ka na nzambe moko boye lokola pe ana comprendre ke na silo wana esika mosala nzambe wa mubange azali te kuna na ko tika ngote donc nazana intérêt moko esika wana siko mama esika nini yozo kende intérêt nini esika wana yozo kende ozokutana banani parce que antanga bana ko matana ilkana bana kutana eli mosala nzambe antanga bana ko mata na temple na nzambe esika pe présence na nzambe ezalaki siko ndeko na ngai lelo o mataka esika ni okutana kana banani anda kutana kina eli alléluia Jésus siko yokutana na banani alléluia Jésus alléluia mama ya so vraiment ndeko lobi place wana est-ce que tout na bande ko motuna est-ce que to bakuta na kana banani tangu batala kana ba problème mama ole ba kene ba to kele ko luka présence na nzambe ole to kota na mozindo to mona été pourquoi problème eza ko humela tangu molé na vie na biso biso to préférer to kele ko luka ba marabout biso to préférer to kele ko luka ba sorcier biso to préférer to kele ko luka ba féticheur to kanisi était pas féticheur ndako ya so mama féticheur on peut ça yo eloko zo luka mais atamu kie par rapport ko ba no ko la ngala pesa yo bifo jongi selanga boy et comme yo mokomi ko soma makina na famille ndeko to bondo na bolingo na nzambe to moni an akenaki kolela
na kati na temple pe ete Eli s'associer qui na mawana ipe a prononcer qui maloba a prononcer qui maloba e ko soulager bon mo ina an biso pete mto na ba problème et mais je to kimi la kati na epa ina nzambe to kimi la kati na église so ki to modi etengi ya tawana to associer ba sa na nzambe ndeko ko hésiter te associer mo sa na nzambe pote bazali ba ngondi ba nzambe ni a établir bango pote ba yeba na ko lesa biso liloba na nzambe to hésiter te pote monika ya an kan an a hésiter te alela ki pepa mo sa na nzambe Eli pe lokola Eli bazaki mo sa na nzambe ete nzambe bazaki kati na Eli a prononcer ki maloba na prononcer ki ezalaki na nzambe ndo mtazalaki ko bimisa maloba wana ko ba ko soulager an na butula lelo ndeko tozali ko tuna motula yo s'associera na nani mama e ko zala pe ndeko tozala ka biso na vie awa tozala likamo songolo okay ko associer ndeko okay pas ndi papa ndeko alukela ata peso ta moi conseil ndeko na ole peso conseil mama ole s'associer na problème za na bandi su ko finga ko cholo kama solo bezo sala su mutema pasi amemi ni cholo na amemi ko panza yango mama ko tona to ko beta na eza yango to bi toujours faut ko associer nzambe na problème na yo et puis faut qu'on linga toujours nzambe azana bénéfice na ona kati na kati mama a répété ki na 10 na 11 na 11 kuna babi ke nzambe ana sala ki ve et pas na nzambe abi nzambe soka ko pesi ngai mwana mobali donc nzambe soki nzambe lobi e pambwa mama kolo ozo kende pona sango malamu nzambe abi ba nyosu ba ko ye pa ina ngaba ko tika la bongo te alors faut to kanga ke kana maloba na ye abi so bo sengi na ko pesa siko yo oluka ke pa ina nani osala ka ve nini e pa ina nzambe tam si osala ka ve na libota ke bobo de la kanza monsieur vana zumbongo na somble bino lupango eza bien mais ça très bien ko sala o ezali priorité à nzambe no lengi nza ana monaki an pa ko pe ko loba kenza mais so pesinga kata mwana moko peni na okanga munoko na ye mais lobité abi on les avait pas nzambe te ye bisi nzambe nzambe so ko pesinga moko ka ya mobali na ko zongisa ye na musala na yo omoni donc nzambe linga inoko o ko pesa ye ese mama asala ke mote pas prouver peni pas prouver pe mobali ye asala ke on gloire eso me pas nzambe alobi ke mundana eso ke na ko kufa tata o ko mubange donc église oyo e ko kangama alors église ya nzambe ko kangama te po babi ke bapate bazawana ebele soki berger azate na okamba bapate ana lobi nzambe so pesinga ka moko siko na ebite butu yo sala ka ve e pa nani problème oyo okutana nango kenda nango wapi tam so ni ndenga na lobi oyo ebisaka libota ke soki nzambe pambolinga ngana osombla bino lupango eza bien mais soko ebisi nzambe mo so pambolinga na osombla lupango po église na yo ezo telengana mama nzambe bosa na bolama mutu te nzambe bosa na ikolela anata bosa na kivea anati moni bien moni kutuke mobile bana ko pesa ye plus que penina na zaki na banate parce que zaki na nzambe kati na ye alors bible bi mitema ne se sima pas nzambe lokola ana zaki na nzambe kati na ye nzambe na ko toucher motema elkana tanga zo pesa ba cadeau pas anazo pesa plus moi so azaki stérile donc itangu yo o associer nzambe na problème na yo nzamba yo kisaka soni te ba oba pusa na kepai na ye amen amen mama ya solo so to bito continuer de to ko mona na 20 kuna to ko mona ete Elkana koni na 19 no so to bito na 19 Elkana koni Anne sa femme et l'Éternel se souvint d'elle dans les cours de l'année Anne devint enceinte et elle enfanta un fils qui nomma Samuel. Car, dit-elle, je l'ai demandé à l'Éternel. Amen. Maman, tout le monde dit humiliation à la gloire. Et comme gloire. Amen. Tout le monde dit Analelaki. Ana cholamaki, ana fingamaki, ana basekaki, lokola confia qui vit na ye na éternel, lokola ta ki gauche à droite ite, na benkiatid na ye, na bapasi na ye, atala ki mish na ye, vers l'éternel. Na suka na yango mama, to moni ete nzamba exaucé prière na ye, to moni ete nzamba kokisi, o ezala ki posa motema na ye, ndeko bien aimé, biso be na butu na lelo to ko tali se secret ya Anne ezala ki prière.
clair c'est clair ana azalaki na présence na Nzambe yo pe ndeko bien aimé ozali ko traverser situation ezali ya ba maladie ezali ya passe ya solo ba inquiétude okotia ba souci okotia ko banga okoloba ete pona nini kaka ngai pourquoi maladie na ngai umeli stérilité umeli bien aimé to bonela na bolingo na Nzambe zonga na prière talela Nzambe talela Yesu Masia lobi ete boya epai na ngai bio batu bozali chargé fatigué je vous donnerai du repos bien aimé mikuma na yo opesi na nani maladie na yo otiki yango na maboko ya nani na maboko ya famille na maboko ya banoko na maboko ya ancêtre bapesaka solution te solution ezali c'est Jésus-Christ Nazareth oyo biso toyekolakisa yo anatalelaki moto te anatalelaki me mobali te mobali alingaki ye mobali wana kopesa ye ba double portion kasi loko yayebaki ete nakozwa na nga bien nakozwa na nga oyo nyonso tu kasi ya motuya nakozwa ngo sepai na Nzambe ya motu ala koze pai na Nzambe ndeko mona ki ete yango ete suka nango ete Nzambe aexaucaki prière na ye ndeko bien aimé totalela Nzambe alobi ete soki totaleli ye akokokisa baposa na biso akokokisa bien aimé tomema mikuma na biso tomema epai na Nzambe ndenge Matthieu kuna 11 na 21 ezalaki koloba na biso ete venez à moi vous tous qui êtes fatigués ndeko nini elembiso na butu na lelo maladie, problème, échec, tribulation. Oh bien-aimé, to bondeli yo, yaka epai na Nzambe. Yo tika yango ka epai na yo. Loba ete Yesu Masia, to moni ana lelaki. Abla batuna ka bete na lo solo la Nzambe nanga. Ma solo o ezali intimité. Ma solo intimité. Kote l'intimité na Nzambe. Lobela ye, o ezali ba posta na biso. Lobela ete Yesu, lobinga na kola mkala tongo, na lingi vi na ngai ezala boy. Lobi na kola mkala tongo, na kokene na biro moko songolo. Nzambe na lingi yo précipité. Lobinga na kokene biro songolo. Ete naza na rendez-vous na hôpital, maladie songolo. Na lingi ete vanga la koma. Ete docteur déjà mona kalanga. Alors ba ete mwana yo zo ya pona nini. Ete sozi guérison. Zonga na ndaku. Bien aimé. Et pas na Nzambe. Tout est possible à celui qui croit. Soki kaka yo croire ete Nzambe abikisaka soki kaka yo croire Nzambe ne mopesi na ba ekoko kisama lolenge biso tozali ko senga amen alléluia Jésus amen ne mama lobi aso biso tondimi ekoko kisama na kanti yango na andimaki amona ekoko kisama ki an po andima esengaki po ekoko kisama pa an esengaki asala ve et pas na Nzambe esengaki an a comprendre personne ya Jésus oye azolanda butu alelonga pena yeko bala ndeko ozolanda biso esengeli o comprendre Nzambe ozolanda na Isaïe 60 kuna elobi na biso ke telema lumière eye pona ko monta gloire epai na yo donc butu pe biso to yeko bano ya telema zo makasi lumière eye melinga o comprendre position na yo epai ya Nzambe eza ndenge nini po yesu ko kotala ke likambo ezo umela mais Nzambe alobi ke ba oba yake pa na ye ba okisa masoni te suko tala position na yo soni o ezo umela est-ce que problème ngo eza nini ana comprendre ka habiter stérilité oyo et où te pas na Nzambe ce que pour comprendre que problème oyo de où te pas na Nzambe docteur ko pesa une solution mais ako ka va ko koma la suka te po yete abanda problème ngo po problème ngo eza génétique donc où te pas na Nzambe moni de suka sengeli ka Nzambe nde apesa solution na yango ana comprendre ka alléluia mama donc buto na na posa ke c'est mon habitude ezali mama o comprendre position na yo liboso ya Nzambe papa o comprendre position liboso ya Nzambe po ani maladie umeli po ani pauvreté umeli po ani situation o ezozo ata amen alléluia na butula lelo nde mama lobito zali ko luka leader moko oya komi pesa na Nzambe leader moko oya ko Elikia e pa ina Nzambe mama moko to papa moko leader moko oya chema kambuna ye alobi ete Nzambe na cheo na première position na stérilité na maladie ete Nzambe za ko luka bato oyo bakozala makasi na prière bato oyo bakolonga bato oyo bakosa sorti ndenge ana bimaki ana bimi molongi ana seki ana
tomoni gloire na Nzambe Amen. parce que azaki moto oyo azalaki toujours na présence na Nzambe tika ete histoire ya Anne bien-aimé et encourager biso et fortifier biso peu n'importe quelle tribulation tozali ko traverser peu n'importe ba mort na ba famille ete bato bazali ko kufa kasi to lembate ete ye ko encourager biso histoire oyo to telema ba maladie ko ya ba tribulation ko ya ba chèque ko ya to persévérer to zala na kondima to moni ana persévérati ce qui a persévérati maman nga ko mala suka alunga ko mesika na te jire le kaki minga poso to moni ana nda continue kina suka na ngo kuna bible lobike ana yemba ki ana yemba kinzembo asika alléluia ana yemba nzembo asika alléluia Jésus alléluia ya solo ndeko na ngai te tokanga na Nzambe stérilité et ko ezali pe kaka ya kobota te stérilité na bande ko musupe ya stérilité ya maloba na Nzambe baningi koyoka te ndeko ko za stérilité kati na parole de Dieu o ignora kama maloba na Nzambe incrédulité maman to ko benda on peut stérilité stérilité alléluia Jésus to bonne bien-aimé ete to monitor la histoire ya Anne bien to kanga na Nzambe humiliation ko ya to supporter humiliation bon Nzambe azaka toujours na ba plan moka malamu ayebi pourquoi azali ko traverser biso na tana ya humiliation après gloire ne ko ya to ko seka to ko kumisa pe Nzambe ndenge to moni ete Anne akumisa ki Nzambe to kanga na Nzambe to kanga na présent na ya prière Nzamba ko sala po to yebi ete asala ka pe azali ko continuer il est même aujourd'hui et éternellement azali ko continuer ko sala amen maman alléluia Jésus maman to komi na suka to komi na suka to bi ko lembate Nzamba sali biso grâce to kaliloba na ye kuna na Jean 3:17 abika tini mwana ye po a condamné te mais po o nyonso akoyoka ya konzima ye azwa po moina seko donc ndongo yoki loba Nzambe ndenge Nzambe asalaki epai na ando panezo ko circuler a osala yango pe epai na ngai na yo na problème o ezo déranger kaka nde to comprendre position na biso lo lenge ni ezali epai na Nzambe amen Nzamba osala biso bola alléluia ya solo to komi na suka mama to bonde to kika pe bandeko oyo bazo traverser ma situation ya pasi ya humiliation ya stérilité ya ba maladie ya ba problème be chèque ndenge na ndenge ete Nzambe apesa bango pe kimia nde to moni ndenge apesa ki alongola ki na humiliation à la gloire ete Nzambe pe asimba mitema ba mama na pe baseka bandeko nyonso bazali kolela na temps oyo ete Nzambe apesa bango kimia bango pe ba na koseka asekisa bango ndenge asekisa ki po dla ko sekisa bango ete bango pe ba koluwe Nzambe na ba famille na biso pe ba problème ezali mama to bonne na Nzambe asekisa pe biso na ba famille place ba maladie ezali Nzambe za capable ya ko guérir to bonne la nde to sala mama na suka nango ete ba papa na biso pe ba ko sala prière ya clôture alléluia to bonne na kombo na Yesu Seigneur tu es comme merci et pas na yo Nzambe papa na yo kumisa yo pona faveur oyo accordé biso Nzambe ya koyoka liloba na yo na poko alelo Seigneur olobeli biso Nzambe pona tina mabonde olobeli biso Nzambe pona tina position na biso epai na yo Jésus olobeli biso pona fait o ana salaki ya so Nzambe na comprendre que priorité ezali oya yo mokonzi tango nyonso lingaka bénéfice na bomo ina biso Nzambe to pese epai na yo yango na mokonzi na tiki ndeko na ngai moko na maboko na yo wakutami na problème moko ezo ko déranger Nzambe tika etosala bolamu lolengo osalaki na Anne bible lobi na nga panye ezo ko circuler mokonzi Seigneur lobi bako bayaka epai na yo baokisamaka soni te yo moko lobi na biso prier sans cesse tala ndenge bana no bali kobondela Jésus tika likolo ezala polele yo ndokabolaki mer rouge Nzambe tika ete mer rouge Nzambe oyo etelemeli bana na yo ekabwana na butu lelo na kombo na Yesu mer rouge ekabwana oyo ezamira Jericho Nzambe oyo etelemeli ndeko na ngai ekweya au nom puissant de Jésus Christ Yesu telema yo nde Sabaoth tozongaka te nsima liboso na etumba Nzambe yo pesa victoire lolongo pesa kikati na Anne oza Nzambe mokonzi tokende kokweta bamira Jericho nyonso tu oyo ezali kotelemela bavi na biso bavia bandeko na biso nyonso tu ya bamaladi nyonso tu oyo ezalaki ya kokanga
kangama ete kuya na kombo na Yesu Masia na sima nango ete ba papa la biso ba ko sala tour ya prière pour na clôturer to bonne na kombo na Yesu lokola yo na kotika la komona te Seigneur yango to benga kayo Jova Rafa Nzambe maladie moko te eza likolo ya kombo na yo mokonzi na nkembo stérilité moko te eza likolo ya kombo na yo Nzambe papa yo yebi mitema ya bandeko na ngai na tango ekutami na douleur ekutami bololo Nzambe kasi loboko na yo ekotaka Yesu mpona kolongola bololo Nzambe Seigneur tika ete motema moko eseka na butu alelo Jésus tika ete motema moko eseka na butu alelo esika Jéricho moko etelemaki Nzambe epikwama au nom puissant de Jésus epikwama au nom puissant de Jésus Christ Nzambe olobi ete tango libota likolalo aliko préparer ba projet à bonheur tika ete butu alelo Nzambe projet moko ya bonheur ekokisama na libota moko projet moko ya bonheur ekokisama na famille moko Nzambe tongo etana tozwa kombo akobenga yo na kombo na Yesu po etoza Nzambe oyo kaka mabondeli po etoza Nzambe oyo kaka mabondeli olobi ete Nzambe bakoya epai na yo Nzambe bakozonga lolenge bayaki te okokandela biso mesa liboso ya bayini Nzambe tika ete liloba oyo ekokisama au nom puissant de Jésus Christ au nom puissant de Jésus Christ tika ete mokonzi na nkembo libota eyebe toza Nzambe oyo kibiso na butu alelo na pamba te otiaki biso Nzambe na même esprit na bandeko na biso papa sala bolamu Nzambe oyo nyonso elaki barrière ebanda kokweya au nom puissant de Jésus sala bolamu mokonzi gloire ekozonga epai na yo na kombo na Yesu Nzambe totomboli lisukolo poza Nzambe malamu yawe na bikamwa tubele epai na yo Nzambe tosemboli miso epai lokolo beto amen bandeko nyonso Nzambe basili kola na biso yawe tika ete kolokanise na bango tika likolo polele Nzambe regard nous ala fixer na bango tika ete Nzambe na bikamwa bakopambola mama bakotombola kombo amen bakotombola lokolo beto Nzambe bakotombola lokolo beto za malamu tika ete kolo tango nyonso tokotelemaka awa mpona koloba maloba na yo protection divine za likolo na biso amen Kembo pe masazoli ezonge pas nos posants. Alléluia. Bongo, merci Seigneur Jésus. Merci Seigneur Jésus. Mon Dieu, l'Éternel des armées, tout puissant, nous te disons un grand merci encore ce soir. Car ce soir, nous avons voulu que nous soyons encore là. Éternel des armées, c'est vrai, nous te disons un grand merci encore pour ta connexion, pour ta divinité, mon Dieu. Merci encore pour tes auditeurs qui nous suivi encore, mon Dieu, mon roi. Merci encore pour ta connexion, merci pour la capacité, l'intelligence que tu nous as donnée pour manipuler encore cette chaîne de commandements, mon Christ, mon Dieu, mon roi. Nous te bénissons, nous te glorifions encore, l'Éternel des armées. Tout ce qui n'est pas de toi, nous le détruisons. Nous je te les arrive au nom de Jésus-Christ. Au nom de Jésus-Christ. Sois béni, sois exalté encore, mon Dieu, mon roi. J'ai béni encore mes sœurs, j'ai béni encore l'évangéliste et mon que ton nom soit béni dans le nom de Jésus-Christ. Nous sommes ainsi priés. Gloire à notre Seigneur Jésus-Christ. Gloire et louange à toi, Seigneur Jésus-Christ. Amen, amen. Amen, amen, amen. Tokomi na suka ete tolingi bila bolingo na Nzambe. Tokutani lundi prochain. Mama biso to sanganaka. Biso sangana na église la puissance divine. Tozana Irlande, ezana Blagestan. Soki ozana place cité, ozama la mingi oya. Au baksape implice na yo katina sika po musala eza munene toza vana posana yo toza kuna mercredi 10h à 12h30 les mêmes mercredi wana toza wana 15h à 17h30 car la même mercredi toza su wana 19h à 20h30 nzamba osala biso bolamu po ya lobi ke nzamba la mingi bana nzambe ko umela ensemble pe jeudi na vendredi jeudi to na centre na biso ya prière na Babringen vendredi toza nango na Navan nzambe asala biso bolamu amen nzamba pambola biso to kutani lundi prochain. Bye bye.